J'ai besoin de toi. Chapitre 12, premier verset, et le troisième verset, Bible dit, Éternel dit à Abraham, Éternel dit à Abraham, va-t'en de ton pays, de ta patrie et de la maison de ton père, dans les pays que je te montrerai. Je ferai de toi une grande nation et je te bénirai. Je rendrai ton nom grand et tu seras une source de bénédiction. Je bénirai ceux qui te béniront et je maudirai ceux qui te maudiront. Et toutes les familles de la terre seront bénies en toi. Pourtant, il sous Genèse chapitre 18. Genèse 18. Genèse 18, chapitre 1er. 8. Éternel lui apparut parmi les chaînes des mares. Genèse chapitre 18. Comme il était assis à l'entrée de sa tente, pendant la chaleur du jour, il leva les yeux et regardait, et voici, 3 hommes étaient debout près de lui. Quand il vit, ils courant au devant d'eux, depuis l'entrée de sa tente, et se prosternaient entre terre. Et il dit, Seigneur, si je trouve grâce à tes yeux, ne passe point, je t'ai pris loin de ton serviteur. Permettrai qu'on te pose un peu d'eau pour vous laver les pieds et reposez-vous sur cet arbre. Tout ce qui n'a nous awa. Bien-aimé dans le Seigneur, Zambé apapulayo. La terre n'a biso otozo le belanilo. Vraiment le terre n'a pas été pour n'abani matin à 17h. 17h14. Alléluia. Et nous sommes déjà libérés de Dieu. Pourquoi mon maman Esther a oublié? On a oublié la ngate mais n'abani matin à l'état. Amen. Oyo yaka uzana barande vuno misusu mais oye prier au commentaire la air. Donc terre n'a biso nzamba uti ko pesa ngata ba pesi ngate ko kande na vandia. On a prié pour tout mon na bundi na zo tente. Na tuni nzamba na ngoloba nini ayisinga le côté. Tant to komi awa, tant to zo prier nzamba ayisinga zwa bi na fait abesinga mate. Amen. Terre nzamba pesinga le sacrifice de bonne odeur peut changer ta situation. Alléluia. Le sacrifice de bonne odeur peut changer ta situation. Sacrifice, Zamba oti kotali sangai et zakajoka na sacrifice. Pe la différence entre sacrifice et offrande. Zambe atali singa yango. Alors le sacrifice il y a bonne odeur. C'est que ça n'a pas sacrifice pour tout ce que ça na odeur ya. Alléluia. Et ça n'a pas sacrifice nous sous et ça n'a de bonne odeur. C'est-à-dire quoi? Mutu oyo azo poussa na kopesa nzambe sacrifice. Et c'est lui apesa nzambe na botema moko. Ya monde adengi sacrifice ya bonne odeur. C'est le sacrifice nous sous nous azo poussa na. Et quand ça la eloko moko malamu kitoko malamu. Mais no lenga azo pesa ngo na botema 50. Donc automatiquement sacrifice wana eza lisusu ya bonne odeur te. Sacrifice eza ya bonne odeur eza sacrifice oyo tout azo offrir na motema na ye mobimba. Pe sacrifice oyo eyebaka na ko changer situation eza sacrifice etouchera pe motema ya nani ya nzambe. Na ko marcher matin na ngate na ko basete na ko banga oyo nzambe pesinga na kobi awa. Nzambe alobi histoire ya Abraham. Alors, Abraham, malgré, azalaki na ba promesse ya nzambe katikati na ye. Abraham azalaki moto oyo toyoti kotanga na livre ya Genèse chapitre 12. Abraham abotemaki na famille pauvreté. Abraham awutaki na famille pauvreté. Abraham awutaki na famille oyo eza ya bozwi. Alléluia. Famille ya mbongo ebele. Mais na kati ya libota Abraham
bayebaki nzambe te bazalaki famille oyo bazalaki kogumba pela bikeko famille ya bonganga papa Abraham azalaki nganga alleluya mpe bazalaki na mbongo ebele nzambe aye kovisite Abraham alobi na Abraham akite libota ya tata na ye na ya mama na ye alongwa na ville na bango na mboka na bango akende na mboka oyo ye akoyebisa ye nalingi olandanga malamu parce que eza journée prophétique eza journée ya parole alleluya parole ezobima eza déjà délivrance mpe eza prophétie mpo na yo yango nde prophétie nzambe apesi yo soki olali pongi mitali yo soki omoni moto azolala pembeni na yo olambwisi ye mpo aza envoûte yo alleluya kolinga te kutala na pembeni aojoki yo c'est pour cela nzambe ntango abengi Abraham ayebisaki Abraham teke okende boye ayebisaki kaka bima ngai nazomema esika oyo ngai nalingi yo kende mpo naza na makambo nalingi nasala na yo mais pendant que nzambe azoloba na Abraham abima alobi na ye kende na mboka oyo nakolakisa yo nakopambola yo nakoyesa kombolo monene mabota ekopambwama na nzela na yo bato oyo bakopambola nga nakopambola bango bato oyo bakomodiri yo nga mpe nakomodiri bango elingi kolobaki Abraham azalaki moto lokola bato nyonso te Abraham azalaki ya nzambe Abraham azalaki intouchable parce que moto alingi kobundisa Abraham alingi kobundisa mpe nzambe alleluya c'est pour cela azalaki na bapromese otangi na Genèse 12 nzambe azoyeba kaka na kopesa Abraham baprofesie azokontinue kopesa baprofesie na 13-14 azokontinue kopesa baprofesie lokola nzambe mpe akontinuera kaka kopesa yo baprofesie kolandisama makambo eza na bomoi na yo nzambe azoloba mpe nzambe alobaka makambo oyo euti epai na ye moko oyo eza ya vi na yo oyo oyebi te azolakisa oyo ezali te okozala alleluya malgré ntango nzambe alobaka na biso makambo yango tomonaka yango te ozomona mpe yango te peut-être ozomona na oyo nzambe azoloba ezokokana te mais makambo nzambe alobaka eza makambo eza vrai ekotikala vrai soki ezalaki ngongo na beteli Yesu maboko lolingi nzambe abandeki koloba na Abraham abandeki komona makambo yango te mais nzambe azali kokontinue nzambe atikaki kopesa Abraham bapromese te alleluya nzambe akataka kopesa motu promese te nzambe akontinuaka toujours kopesa motu promese eza lokola ezokoencourage yo ozala makasi okontinue na chemin ozokende oleba te mpe promese elobaka na mutu ke oza yo moko te eza na mutu moko aza na yo alleluya oyo azosoutenir yo mpe oyo akokontinue kosoutenir yo nzambe akontinueki koloba na Abraham malgré nzambe azoloba na Abraham azalaki na bana te Abraham azalaki na problème ya stérilité Abraham azalaki kobota te mwasi Abraham azalaki kobota te voire même baage na bango eavansaki baage na bango epusanaki age oyo Sara azalaki nango ezalaki age oyo mwasi akobota lisusu te alleluya akotaki ménopause alekisi lisusu ali kokota lisusu deuxième ménopause eza impossible na science alleluya toteyaka yango mais na science eza impossible na bamédecin totamboli bopital nyonso monde bakoyebi biso mama esili mpo na yo parce que na baage wana mwasi ataka lisu makila te alleluya bamoma na ye bovilation basentiment me badésir esi échange alisu na plaisir lisu te ya kobota lisusu alleluya lolenge Sara mpe akomaki mais eloko ezalaki na kati na bango ezalaki promese mpe prophétie oyo nzambe abandeki koloba na bango prophétie eza nzambe ye moko na kati ya vi ya motu prophétie eza nzambe na kati ya libota na yo ntango nzambe azoloba makambo ekosuka na kokokisama parce que nzambe eshiwaka te alleluya nazolobela mutu moko na pokwa lelo nzambe alobela yo makambo ebele oza na tono ya baprofesi oza na basaki ya baprofesi peut-être yakoma komituna baprofesi yango
ezalaka ya solo to ya lokuta. Ba prophétie eza ya solo. Lobelaka amen. Te ba prophétie ya lokuta pe ezali. Mais ba prophétie ya Nzambe alliance ministère du Christ caché ezalaka ya solo. Ba prophétie ya Nzambe alliance ministère du Christ caché ezalaka vrai pe ezalaka oui amen. O Nzambe alobaka na esika oyo afondaka te. Nzambe alobaka maloba po ete ye nde mutu azoloba ye mutu asalaki yo. Oyo azoloba akoflate leloko te. Soki Nzambe ayebisi yo ozokufa il faut bondela. Po soki obondeli te okosa nini okokufa. Alléluia. Te ya ezalaka ka bongo po batelelo akoma balobaka oza mutu mosusu osisi ata kopesa ye prophétie se Nzambe alobi nango nanu kutu osilisi ya bani deja bible elobi oyo eza révélé eza condamné. Alléluia. Te na esi tomona yango kobayembala moko. Alléluia. Tomona yango nano osisi ata koloba te elobi mama merci oyo bible elobi na bayemba moko continue makambo na nde oyebisa yo. Alléluia. Nzambe azoloba no ata ntango Nzambe atindaki prophète pa Ézéchiel. Est-ce que Ézéchiel akataki maloba? Alléluia. Atikaki ayoki Nzambe ndenge alobi ti atiki mosala Nzambe akende na ye likambo nesko na Nzambe po yebi ke mutu atindi ye eza nani Nzambe ngai nakozongisela ye te nga fona tourne epa nani Nzambe. Alléluia. to bandoyebisa mutu Nzambe alobi explique mama au nom de Jésus oyo Nzambe alobi ekokokisama te sans effet sans effet ngondo oyebisa nde ngai. Alléluia. nga nde mutu azoyebisa yo. Alléluia. Donc Nzambe soki azoloba likambo azorapele mémoire na yo azoréveille conscience na yo eza na ndeko moko aza libanda mboka. Alléluia. Nzambe azolobela message wana ezozonga trop ntango nakomo baye nabi Nzambe pourquoi message yango ezozonga trop yako momona direct tokomopesa yango na nkolo. Alléluia. tokomopesa yango na nkolo o mama Nzambe message yango ezozonga siko ngamu na ozongisa yango. Alléluia. Ils ont répété, ils se répété. Mais c'est juste, ils ont c'est qu'on a prié bien, hein? Ou bien, ils ont pris de la main, ils ont combattu. Mais c'est juste ma pétition, la prière, ils ont ça là, ils ont combattu. C'est que résistance, c'est sali. Par démon, par exemple, on maintenait toujours, on faisait des gens qui s'aboutent, on a c'est. Je commande mes messages, ils ont zonga. Et c'est que nous avons changé sur comme méthode. Il y a prière, il y a ton méthode, il y a combien de sacrifice et pas dans Nzambe. Alléluia. Nous tapez ça le message, ils ont moututé. Ce que comment on a moututé, je peux ce message. On peut ça Nzambe te. On peut de la tête. On peut ça makabuzamba oyebisa ote. Oui, c'est très important que mon a Nzambe na place à comment on a battu. Et bien, comment on a battu? Oh, prophète, tu as le baki nangai. Oh, ma meste na le baki. Ma meste, tant qu'on prophétise, na la linga, on peut te le babakababomote. Alléluia. Ma meste, tant qu'on y a prophète, na prophétisaki. Alléluia. Est-ce que on a eu ma vie na bino? Bien? Quand on a eu vie na yote, nous t'avons eu vie de ça, et ça, Nzambe. C'est comme on a abandonné le babakabunon de nini. C'est Dieu. Et je vois que ma cabo est caché dans ma bimisi. Oh, ils na coucou. Faut comprendre que Nzambe mutu a lobby. Il faut na banga pesa ma cabo Nzambe lobby et puis na Nzambe là. Ce qui c'est malamu et kokisama. Et c'est pas ma prophétie au baloba cannabis surtout ba notu to lotaka ma pefe kokisama malamu zakawati. Alléluia. Alléluia. Ti bakamuka ya ma pede kokisama ka. So loti ba miliki ba mbongo okomona ngote. Oloti baba biloko bénédiction et ça le maraté. Tu vois le kaka mutu accident, to peseli mutu message ya mabende ko kisami. Non. Au nom de Jésus, on a tout élevé dans mon amour na Yesu. Alléluia. Le Seigneur il va prophétie on va choper sa biso. Ya malam na bandote na biso e ko kisama. Et là dans soto. Amen. Ce qui nous donne la possibilité à prier ma prophétie à ma bête qui s'amaté. Nous avons la possibilité à comprendre la haute demande. Il y a madame Salini et ça le pas. On peut te lire sur ma boucle, ma casse. Bien aimé, Abraham a tous à mon ange. Bazoleka. Mais à mon équipe, on a sous forme et abattu. Abraham a dit avant de la séance était à 12 heures. Moi, il m'a cassé. Alors, les camons pour péper, il faut
vendre des moines. Alléluia. Dans le bâtiment, combien de personnes ils vont perdre les bénédictions dans ma vie. Yo monika pasteur je suis bibélio quand à 12 heures. Anda kuna yo. Papa, évitez que les ensemble. Alléluia. Et belé toujours raté ma bénédiction quand toujours na basa ensemble le kola patu. Ton message pe na basa ensemble. Papa mbali le caduso. Et le caduso ma balé belé. Ton rata pour prier pour tout mon bibole le misimi yoi. Na moyo mona ka beaucoup te na kusala nzaka. Ata chaussure pesa hizi. Alléluia. Ata chaussure na yo soza bongo te. Pesa hizi pesa yangu. Tabula makolongulu. Alléluia. Alléluia. Et bien toujours les qui ça m'a pas toujours prier mais toujours joiter pourquoi toujours pas prier te. Yo bonne le nzambe. Aussi il faut prier. On a beaucoup de temps, on a beaucoup de temps, évangéliste David. On va comprendre que les hommes battus ange beaucoup dans les élans pour être appelé ça et il y a une prière d'ailleurs. Alléluia. Bible la Bible dit Abraham a vendu. Pendant qu'Abraham a vendu, Abraham a moni ba ange. Ba tout ba comme les cas. Mais moni ba on a mis ça au mototé. A comprendre que bazaki batuleko la batuné sur tout terre. Abibo yabo le kate mon Seigneur. Akimi pembe na bango. Alabibo le kate. Boya fe ngai. Na pesa bina tamba ya kosokola makolo. Combien de basala nzambe baleka na ndako na yo. Atamba ya kopa pamba ya plastique opesa te ba mekaka kaka. Alléluia. Ce qui a posé ça problème mais yo pesa ye. Yo pesa ye. Tu connais lo te pesa tamba ya kopo. Amela tamba ina yo. Tangu bango bapeki après la sima baye kondima tangu bandimi bavandi ezaki mai ya kopo Abraham akimi mbanga ebisi mwasi na ye na kuku badosala eloko moko ya makasi kuna bandako boma ngombe kuna boma banyama salela bango biloko ya kolia azwi mai na esui asokoli bango makolo Bible ezamba je explike nga lobi wana tokobenga ngo offrande. Alléluia. Alors, nous avons dit au fond, où il faut que la porte va porte. Tant que la poser ma casse. Tant que je et ya no boko jomo na te. Au fond, on a des sakagini. Et quand on fout la porte va porte. C'est-à-dire la vie en mutu. Ils ont au fond du bouchus et fout la porte. Pourquoi bien aimé? Abraham a saki na ma promesse. Abraham a saki na ma promesse, mais ma promesse, on a ça pour se réaliser. Abraham a saki na ma prophétie. Zamba jolo banaye. Prophétie bien aimée. Et sengeli oyeba lo lenge nini. Okokiko yeba kofundo la prophétie dans toute promesse na yo. Et simba mana maboko. Alléluia. Abraham zamba jo expliquer nga par contre jolo bezaka et soki na kosi. Yango na komi yango. Donc bakani singa lo na bonne classe. Alléluia. Zamba lobi Abraham azaki kobéir Zambé. Akota par l'obéissance. Pourquoi nous avons quitté ma parole Abraham a quitté. Mais Abraham prophétisait qu'il s'est quitté. Alléluia. Il y a même Abraham a zaki motoyo, a zaki tama na crainte ya Nzambe. Malgré zaki tama na crainte ya Nzambe, ba prophétie na ye, et banaki kokokisa mate. Zamba ikoloba na ngai, Abraham a zaki motoyo, abandaki kofri epai ya Nzambe. Abandaki kopesa. Tango Abraham a jopé ça. Zamba ebaki na kobenda prophétie Abraham esa nini ekoma pene. Pilaka oyo esaki même ba double ménopause. Esa nini ekoma pene. Alléluia. Bien-aimé, kasi sacrifice oyo yebaka na ko changer situation mutu to changer kombo ya mutu. Ekoma munene. Esa sacrifice oyo ya bon odeur. Alléluia. Bien-aimé, te pesa kanzambe ba offrande. Te pesa na kala ba offrande la biso. Okosa na likapu moko boy, citation moko boy. Oye na woli bo chanza moko si offrande. Waki na problème moko même ya $100, il y a $1000. Zamba déclencher yango. Alléluia. Parce que ko bengo te, bande ko ba basala kiyo. Tango pesi offrande na yo. Omoni relation fongwami. Ba komi ko benga yo. Ba komi ko pesi mo ba mike. C'est ça l'offrande. Osaki na musala
nzela profonde mais sacrifice oyo oyo kozalaki kombo na yo eya munene oyo kozalaki ebinaka nzambe alobaki na yo po toyeba na partout na poto na famille na tourage eza sacrifice ya bono te namoni ndenge ezokota te epi tokaza pembeni ezokota bible elobi na biso ana na mokanda na Samuel ana pasaki na problème ya kobota ana mobali nazopesa ye double portion alléluia c'est-à-dire abande kozwa lokola ba $200 alléluia aki na bana basi mibale mwasi moko azopesa $100 mosusu azopesa lokola ba $200 ntango azopesa ye ba $200 ana azokende na temple azopesa offrande yango te esalaki ana zwa mwana alléluia ana offrande na ye ebandosaki mobali nalingaka ye mingi est-ce que vous comprenez yango offrande ana esaki mobali ana ata ana azobota te bolingo ezomata kaka bolingo ezomata kaka bolingo ezomata kaka bien aimé dans le Seigneur yango te epesaki ana mwana mais mpo ana zwa mwana esengaki sacrifice ya bono te alléluia esengaka bato ebeye mutu mosusu obanda kopose baquestion napesa bofronde ebeye alléluia alléluia dans son palais tout s'écrit dans la maison d'éternel tout s'écrit defovanda olingo pene napesa bofronde okoma kotanga ngo mamester apesaki ofronde mamester nazokoyelikama mamester alléluia alléluia oh mamester osenganga koyebisa ngai te te nga nasengaki yo alléluia alléluia oh mamester offrande osengaki bukolo wana offrande wana topesaki ba $10 nga nasengaki yango bilimo eza cher ya nzambe alléluia so nga na matière asali makambo esengeli te nakokufa ta awa na cher alléluia po oyo nyonso esale makawa ezalaka mamester ezalaka nzambe eza mamester te eza nzambe ebisa ndeko aza pembeni eza mamester te eza nzambe alléluia eza journée prophétique bomesana nango awa nzambe alobela bino polele alléluia parce que soki moto azomona motu moye apesa nzambe to akomba na dimension wana eza te ana azopesa double portion ezosalaki motema mobali na ye alangwa ye eza na bofandi biso yo opesaka ofosaka makambo te balingi balongolo na mosala nzambe entekalango balongoli bato biso yo eza bofandi opesaka eza na bofandi biso ozopesa maladi moko ya makasi elingi eya nzambe alongoli yango osali ka fièvre esili eza na bofandi biso topesaka omituni na epesaki ofandi makambo ya libala ezosimba te ti sikodeni liwombo kolingo ye na libota na yo nzambe alongoli yango maladi kaka bobeli ti esili me moto akoti hôpital te alléluia alléluia toza na ofandi mosusu yo osala liwombo kolingo ye na famille na bino nzambe alongola kozi ka yo ofandi na yo me aza na ntina te kobanda opesa explication ayebiso omoni mwana ngai ofandi oyo opesaki yango wana esalaki ke nalongola maladi na famille na yo bien emezalaka na kondima ntango nzambe azoloba no makambo aloba likambo nyonso na raison mpe na bit alléluia ofandi ebundelaka biso bitumba efandi esalaka ke bakosalela okomplot me ntango yo ye kaka mutu moko pami bato basala ye bakomplot abandi koyebisa yo omoni ya madoa ntango totikala ye mokolo wana kuta esalaki boye yokanisi eza na befar na yo eza kosa bofandi na yo ezokende kobundela yo bitumba esalake basekre eza na kuku ebima na poisa alléluia neti ya biso ya famille na biso tofandika tomona kaka moto wana na otanga nkombo te batinaka bate alléluia tomona kaka moto wana ye alobi okutu etene na famille bazoyokana te tala kutu baswanaki tala kutu okuna na ye baswanaki balobaki boye balingaki na matanga papa na bino tosundela bino biloko topanza biloko te bieleme ebandi kobima yango moko oyiba sacrifice omwana bandosala pandakelaki na matanga
basacrifice moko ya makasi. Alléluia. Bofandi moko ya makasi. Alléluia. Pendant que papa na maza à l'hôpital, nazofutela bato mosusu bambongo. Alléluia. Nazwa charge ya bato mosusu. Bana moko bazalaki wana famille babandone biloko te, nga nazopesa bango biloko, mama azolamba biloko azopesa. Mosusu kuta ya koluka mama Elize awa nakosi mama. Abi nazoluka mama prophétesse Esther. Église nango mama wana makambo asalela ngai. Famille babandona ngai, bazwa charge na ngai, balesaka nga ntongo midi pokwa. Papa wana akomaki kobela maladi lisusu ekotaki maladi ekomi ya nzala. Po biloko akolia eza te. Akotelema te, me bandaka tokomaki kopesa ye fufu. Papa bandi kotelema azotambola ye moko maladi esili nini? Esili. Babimi azongi na ndako. Alléluia. Alléluia. Bato bakoma papa maladi ya grave, eza maladi ya nzala. Bien aimé na sunga telema bato. Kopesa bato. Kofutela bato l'hôpital. Non azosala ngo na croix, c'est-à-dire fondi na ngo nazopesa ye papa po azonga ndako. Ozambe pe azoyeba ke fondi oyo ozosala pe ezokanye ame na ye. Ozonga na bomoto, mais ame ekozala nde nini? Sauvé. Alléluia. Bien bafande na biso ekendaka kokanga na monde de ténèbres. Ebundelaka biso bitumba. Ana ofande na ezopesa. Ofanda ana double portion. Eza ke mobali na boya ye te. Malgré stérilité na ye, awaki pe koboya ye. Aloba tekende na lembi na ngana tika na bosi na nga peni na botela nga bana. Yo botaka te. Mais le contraire, ezobakisa bolingo. Ezobakisa bolingo. Ezobakisa bolingo. Baoshukisa na bolingo te bazokabele sukoleka même na butu akota. Alléluia. Mais ils ont qui sacrifice à bon odeur. On a qui n'a besoin d'offrir un sacrifice à bon odeur. Sacrifice au ya bon odeur, je le besoin sacrifice au yo. Et ça là que combat mutu yebana et panzana. Combat mutu, ils ont qui étouffé. Pas bon na yo ba lukayo. Au sacrifice donne ya bon odeur. Et ça sacrifice vendu sakamutu. Na quitte ya bokonji. Dans ba longoli ya ça qui général, ba juillet ou qui na vie assez. Comme général, Balongoli est ministre à cause des sacrifices à bon odeur. Il y a comme ministre de la place d'ailleurs. Sacrifice à bon odeur. Et ça, que mon père est Kenda. On a famille, mais le mal du bal est cause à la terre. Tant que vous offrez à moi pas Zambe. Mon père, il a terre ça wapi. Ma bomba qui est na Zamba nini. Zamba jo joyeux. A joya kolukayo liye moko. Alléluia. Qui n'a pas encore moi si vous te souhaitez. Au bali à bandi ko lukaye, a tindi ba lukaye, si nanda pourquoi est kobana. Et bien c'est bien le c'est l'on apporte ça. Tiana yo chile na pekisi yote. Alléluia. Tiana yo maquillage, mais que tiens mon amour à libalate. Zalaka propre. Mais si vous mettez maquillage pour dans l'excellent matin, pour ton ordinaire, jambon na yo kuta na kala bata balonga, ti. Alléluia. Alléluia. Dieu se bat dans la spiritualité. Ceux qui ont dit spiritualité na yo, bobali wana teza wapi. Zamba kobema ye poya koluka yo. Ozana besoin tia fo d'état maïté. Ozana besoin tia rouge à lèvres ceux qui a déguenilité. Ozana na besoin mafuta. Ozana na besoin spiritualité na yo. Ezana besoin kovanda atana la gomme ya pamba. Bien aimé motowana. Zamba kobema ye amona yo parce que sacrifice na yo et kopenda bilaka na yo komisa yango pene pene. Alléluia. C'est pour cela que nous avons dit que lobby dans mon canton à Genèse. Genèse chapitre 17. Genèse chapitre 22, pardon. Genèse 22, après ces choses, Dieu mit Abraham à l'épreuve et lui dit, Abraham, et il répondit, mais voici, Dieu dit, prends ton fils, ton unique, celui que tu aimes, Isaac, va-t'en au pays des Morija, et là offris-le à nos colosses de style de moutons que je te dirai. Alléluia. Na sauté na tangi na mokanda na 1 Samuel,
1 Samuel chapitre 1, 10, Natangina Kombona Yesu, et l'amertume de l'âme, elle pria Éternel versant de pleurs. Elle fit un vœu et disant, Éternel des armées, si tu daignes regarder l'affliction de ta servante, si tu te souviens de moi, et n'oublie point ta servante, et si tu donnes à ta servante un enfant mâle, je le consacrerai à l'Éternel pour tous les jours de sa vie, et les rasoirs ne passeraient point sur sa tête. Alléluia. Bible zolo banabiso batumi bale oza bapesingai lisolo ya Abraham na lisolo ya Anna. Batumi bale oyo babani ko fui au fond na bango pa ina nsambe. Au fond oyo fungola kamaka. Alléluia. Au fond ya Anna na uti koloba ezalaki au fond bandosa ke mobani na alinga ebe vandise na libana. Ezala au fond bususu ataba sebeki ba yidiyo. Moyen mobala bengana yo ezati. Au fond d'Abraham, et c'est qui est fongola du boumouya Sarah malgré toutes les ménopauses naïe moi na kota. Alléluia. Mais au fond de Ozambe, ayebaki ko senga na Abraham. Bible bi samba yebisi Abraham. Pesanga sacrifice. Sacrifice ya offrande. Oyo ekosala motema pasi. Offrande oyo nazo senga yo. Eza offrande oyo ya moko kaka ya mwana oyo. Oumela ozwaka te. Mwana wana na ona pesa obonzela ngai ye. Kende na motoni onga na kotinda yo. Pesa ngai. Tango samba zo tinda Abraham. Apesaki ya raison te. Ya koyebisa ye. Te na zo yebisa yo boye. Na sima opesa offrande oyo. Okomona boye, okomona boye. Te bien aimé dans le Seigneur. Zamba zaka na besoin explication te. Mais zamba zaka te na besoin. Amona ya liboso. Intimité na biso na ye. Amona ya liboso. Obéissance na biso na ye. Atala comment. Biso tozwaka ye. Tozwaka na quantité nini. Tozwaka pe na valeur nini. Chaque jour yezo pousse ne pas ensemble. Lokola Anna. Zamba pesanga mwana. Bible bi Anna. Abandai ko pousse na mikolo nyonso. Kokele na temple ensemble. Kolela ensemble. Asala bikamwa. Apesa ye mwana. Apesa ye mwana. Mais Zamba za apesa te. Malgré jamais ma offrande. Zamba apesa te. Zamba dîner a besoin de sacrifice. Alléluia. Peut-être kana yo. Eza pe kaya Anna. Zamba a besoin de sacrifice. Yo osa l'offrande. Eza mabete. Mais Zamba a besoin de sacrifice. Sacrifice on Zamba senga ki na Abraham. Sacrifice on a de ça qui que Abraham comme on a échangé. Alléluia. Bible na 17 na 16. Zamba amoni Abraham lolenga zoke na mwana na ye. Sans discussion. Alléluia. Sans komitungisa. Sans kotuka ensemble. Sans koyima. Azokende. Arizambe yo muto pesaki. Yo muto sengi. Na va discuter dans point. Alléluia. Combien de personnes toza na besoin makambo minene. Mais ça besoin le bi pesanga ka keloko boye. Donc comme ça na tamba si te pas mester alekisi. Alléluia. Ma mester alekisi. Ma mester a connaître biso hyper, j'ai dit on a ko no yate. Alléluia. Ya mon ambition n'est pas kinaye. Et poni boyeko to ça ka ma projet boya bati. Na chama amona mona imbo ona zo kina bisha. Je to ndo mali kele bona ina ke so na ko pesa ti. Lelo ma mester a to bati na cher o kitika na pesa ti. Ingisa cher na yo na ko pesa ti. Kola la pondité na capteur la pondité na mama parce que na mama faut la vie abato. Alléluia. Bien aimé, batebele ba vina bango kangami awa. Batebele pe ba vina bango fungo awa. Alléluia. Satana azaki ange azaki tout près ensemble. Ayebi secret no so bakaponga na olo banayo. Ezana batebele birmir etondi ko
ozo yima zamba moni bongo kana jumba mo ba projet ko pese bandi pourquoi zamba zo senga na pese pesa mingi o pesa de bon France. Alléluia. Na pesi déjà mingi na pesa lisu nini Bible biba kolongola na oya zamba côté verset oyo bande ko swanga ba deko na bizambe penda za injustice parce que kana zaki na côté. Alléluia. So na ikana tangi Bible tote o pa kolongola na oya zamba côté na bizamba ko sa mama bongote biso to za na côté alongola suna oyo to za na côté pesa na ba za na kopwani. Alléluia. Donc dans les versions parce qu'il n'a compris qui a côté. Donc on le bandini et pas ya zambe muto zanga azati zambe pa na yemutu nyonso ezalaka nango attache kitambala na yo ya butu eza eloko eza nango. Alléluia. Attache osiri na yo eza eloko eza nango zamba omona yango na butuya eloko eza ya butuya kati na yo yango nde zamba yomo bateke nga nasalaka nango te yo ozomonaka mbongo ezamba yomona mpe makambo mosusu. Alléluia. C'est pour cela, Abraham a mati na botema mobimba, akeko bonza moya na ye, tango akomi kuna, ajimbeli kaka mwana moko, alingi egorge ye, aoki mobongo, elobi, kosala boye te, na moni sikoyo ya solo, yo olingaka nga, yo elemene le Seigneur, zambe na pokwa lelo, azala besoin offrir sacrifice na yo, ya hoteri ya kitoko, ya solo ya kitoko, oyo kende koningisa, makambo ekangama na vi na yo, oyo kende kobouge, basinga bakanga ya famille ya bino, oyo kende kobouge, même izungu ya bondoki ya famille. Ata batiaki bana na yo wapi, ata bakangaki yo wapi, ata basi basineki liwa, bien aimé sacrifice, ebongolaka maloba ya Nzambe. Tango ana changer prière, abite natika na makambo bofane, na pesa sacrifice ya bon odeur, alobi Nzambe, soki opesi nga mwana, mwana atikala ta komona te, amoni ete elongi na ye te, soki akozala ndenge nini, ata avenir ya mwana wana te, akani na avenir ya mwana, na baprojet ya mwana, na badésir ya mwana, atala ta sentiment mwana te, mwana soki akozala médecin, soki akozala avocat, po mwana nyonso ntango azokola, azalaka na désir na ye, mais Samuel, bakaba ye bamona ye te. Alléluia. Alléluia. Baponza ye bamoni ete elongi na ye te, bakanga na bapassion na ye nyonso. Nzambe ntango ayoki bongo alobi te ana lelo naopesa yo mposa motema na yo oyo na nsima nango ana peut-être alingaka napesaka Nzambe natikala na nkombo na bota Samuel oyo Nzambe soki apesi atikalaka akopesa bongo te abakisa lisusu matabisi. Nzambe abakiselaki ana bana mosusu na nsima ya kopesa. Nzambe mpe na pokwa lelo aza Nzambe oyo ntango Abraham apesi ake kobouge alobi na jure na ngai moko Nzambe na arte oyo osali Abraham kombo na yo ekotangama, okozala papa ya multitude, descendant na yo bakobika bolamu mpe bakozala peni. Yango moni bana Israël partout bakendaki bazaki koshire te. Bien-aimé, sacrifice notre bouger même descendant na yo ata yo oza te omonaka papa akufi me bana bakolaka bien. Alléluia. Oza te me bana na yo bokitani na yo bazopika kaka fuya basacrifice na yo. Bien-aimé, Nzambe aza na posa offrir sacrifice moko na pokwa lelo. Ezala sacrifice ya bonne odeur. Alléluia. Alléluia. Obeteli Yesu Kristo maboko makasi. Citation ya un échange aki. Sacrifice qu'on changer citation na yo. Citation ni lozalango. Oiza makasi. Na olobela ba citation oiza makasi. Ba citation oyo. Ozomona kutuna makolote. Oje bateli kambo yo ko bana ndenge nini. Deni na kokutela na président de la République. Deni to konfanda na place to jape to sepela. Deni bien aimé. To ba na ba ko engager na musala. Bien aimé na kete côté ya. Chaque mardi na terre na winza kaba. Alléluia.
ezali ka mokolo moko motema etindinga na kende oteya kuna ntango nakomi kuna mama moko abandaki koteya wana une semaine yalongwaki ake États-Unis abanda oteya chaque mercredi ntango nga nakomi balobi neti nzambe atindi yo po moto abanda oteya chaque mercredi mwasi aza na États-Unis donc yo nde nzambe amemi yo awa nga na problème eza te nga moto nzambe abenganga temple alleluya nakoyanganga koteya ntango papa na tosolo nde nzambe andelaki na mokolo esika wana paster wana ntango nga na ye mercredi nakoma mercredi mokolo esika wana atomboki avimba ndai kutu na mabari otenga moko na zwi mercredi alleluya toya na lundi tina samedi sikoyo konga mercredi nde mbongo eza kitoko kampe na telemi ngabi atozwi jeudi atozwi mercredi ngai sanse na teya nde liloba na nzambe kampe kuna koteya mercredi ngai moko na zwi ye pa lobi nange eloko te ntango na bimemisi nga toka mama yaka na yo mardi o ayebisi nano ye na kotala soki koya koteya ape na baluki nanga na zoki ngabeza nini biloko kolia towelela wana oluka na teya nde milimo alleluya nasimbi nzela na bibi na ye koya mardi abi nanga po eza talo toteyaka mardi ye moko azwi mercredi nayebi te po ani aweleli mercredi yango kape nakomi koya nanga koteya mercredi so na ye nakute na paster wana babonjour moko ya likolo alleluya bien-aimé kowelelaka eloko na motu te soki oza na elembo ya nzambe elembo ya nzambe oza nango yango nde koganga partout yo kozala ata na mosala kowelela eloko te ata na lupangu bovandi kowelela eloko te ata na veni kowelela eloko te po nzambe na yo ekotya de différence nakoma mardi oyo nakutaki mpe frère wana te mardi oyo oleki kuna nakendaki te santé dérangeaki nga navandi nanga kutu nauti obondela asisi oprie namoni apele ekoti mama oya te na bino azoya lokola nga na terministe wa mosika te 2 mètre kaka nakomi naweti abesinga mikro amama oteya te ngakona bandaki kobondela nzambe ayebisai nga na teya makambo front alleluya ayebisai nga na teya makambo front banda na banda oteya kuna teyaka repentance ntango na bandi koteya bien aimé dans le Seigneur paster wana mokolo esika aye asoki mwasani nde na ponda badesu akoti azolia na kati ya studio alleluya nga mpe nazoteya naoteya nateyi donc na sisi na bino engasa ya service nda batindenga motu nyonso esika oza na problème yaka na priye mpo na yo yaka na fronde na yo nde nzambe alakisa ngai na vision namonaki bato bazoteka biloko ya mike pendant que na bandi kopriye mpo na bango bandi komona babassin minene alleluya ntango napesi ye ntango na sisi oteya bato babandi koya na baproblème na bango bien-aimé na le Seigneur bato bazoya nazobondela mpo na bango nzambe azolobela bango bazopesa bofronde bango bakongola na kitunga ntongo na oteya bien-aimé ezalaki ata 5 000 alleluya priere onga nasalaki na baservice wana nazoprie mpo na bato wenze mobima kitunga etondi paster wana abandaki kolala moni afungoli miso alleluya nga mpe nazosala misala nzambe bato bakomi kwana bakatala na station mobali na ngai pondela mpo na ngai tala na station bana na bandaki kutu papa kobela ngai ere priere ekoki 15 na kati kokata nasilisi nabinakei okende ndenge nini mama zo ofrande ngabi te naye kosala misala nzambe kote bofrande na bina kontaka kuna église te ka ande na kokote alleluya zo ta transport na bina yengi na tike na ngai oyo eza mosala nzambe elekeli paster wana nakomobalaka bisinga mosala nzambe yaka nalingi napesa yo su offre mosusu bandoteya na wenzanga baofele nga na bise ozalaka moka abina azalaka mpe kuna mpo bandoteya chaque vendredi tobeteli yesu biso maboko makasi alleluya bien-aimé atiaki koolana na ngai mpe nga na memi ye na bonzambe nalakisi eke liloba na nzambe liboso mbongo na nsima nga nayebi ke ntango nazoteya liloba nzambe eza kopesa nga oyo eza ya ye yo mpe bien-aimé na pokwa lelo nzambe alingi apesa yo oyo eza ya yo bisika tozali totelemi nalingi oprie loba Seigneur merci loba Seigneur merci mpo na liloba na yo ya pokwa lelo liloba pokwa lelo ekochanger citation teloba ngo bien liloba pokwa lelo
Et que changer citation. Et que changer citation. Citation nous servir dans Gaï. Et que ça a changé la peau à l'eau. On va dire que bête à ma peau que je prie pour le capacités à eux. Ça n'a pas la peau à l'eau. On va dire que bête à mon livre ensemble, je vais mettre en votre cicatrice. Pendant que je prie, je connaissais le riz, je refuse pas une exemple. Aujourd'hui, ma sacrifice n'a eu aucun mon achète. Je pose la mode dans la table. On combine à partir du moment où on fait ce que je veux. Tiens, mon achète. On a envie de Kangola. Les missions Kangola yé, abibissé la célibat, abibissé la chasseresse, abibissé la pauvreté, abibissé la condamnation, abibissé la koufa. Dès que ils ont prié pour les pas de prier pour nos pédés, on a pu m'accompagner changer la vie d'ailleurs. Le pas au nom de Jésus, au nom de Jésus, le pas ma casse vendre les payants, le pas au nom de Jésus, au nom de Jésus, vendre les payants, le Jésus a gagné le pas au nom de Jésus, vendre les cassis, il y a ma casse au nom de Jésus, vendre les matériaux au nom de Jésus, on tient dans ce tonnerre, dans ce pic de la main, dans ce Seigneur, au compte de la yo, mais ce que tu beaucoup de être connaît pas quoi ça lui. Et ça le compte de participer à mon ton vie na yo. Makabo mutango yo ko mutango na ye na sambe. Alléluia. Demo simba na boza ni balete boza ni ça pour y choisir na kati na video. Alléluia. Quand yo prier ma casse na zel. Quand ana jo prier na ko tema na ye. Quand Abraham jo mata ki na ko tema na ye. Le nom de Jésus. Au nom de Jésus. Basinga famille. Et tout baba. Réclamation. Yabaloba. Lelo. Les employeurs. On va avoir le nom de Jésus. Esprit à famille là-bas.
okundisaka ye lelo bakoyisa yo tika ye kotika ye aza mwana alliance ya ministère Christ caché obali komande ya kombo ya Yesu ya abandi kosika na moto shondoro boboboshiki yondoro boshakara bababa sapa abandi kosika moto oraba ye bebebebebe kozala distraction te okangiselanga bakiti baprotokole oraba na seke ya bababababa sapa abandi kosika moto oraba shike ye bebebebebebe eka ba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  oraba na seke ya yosela ilela baba na seke robo ilela baba seke baba ilela shana robo seke wike bene goloro na libere espace na moto bana baba na kila Yesu na libere espace na moto bana kila Yesu oh le sapa yotu baba na moto bana tume baku oto Yesu kisa banyoka famille banyoka ya famille baba lelo Alléluia. Mais au nom de Jésus, sans alliance, la prison famille, le nom de la Jobima, la malheureuse famille, le nom de la Jobima, au nom de Jésus, la Jobima de la malheureuse kanga finance, malheureuse kanga bénédiction, malheureuse kanga palissement. Est-ce que je comprends? Aujourd'hui, ça collabore. Aujourd'hui, il s'est en prison. Alléluia. Avant nous, il s'est battu pour souffrir de la libérer. Avant, j'ai d'ailleurs, avant que vous ne viviez pas, allons, il s'est battu à Israël. Mais c'est là que nous allons. Alléluia. Le Seigneur sera ciao. Oh Seigneur, vous avez la discrétion. Vous avez ma capote salée. Alléluia, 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 alléluia. Papa, par le second, nous sommes dit, on a passé à ma belle. Nous sommes dit, on a dit que ça, ici, ça, nous sommes dit, on a dit que ça, d'ailleurs. Oui, que béni, que le chique, que béni, que le chique, que béni. Oui, que mana, que le chique, que béni, que le kéré. À ce moment, la liste, la papa n'a yo. Mais liste, on a les autres parce que papa, nous sommes dit, mais il n'y a pas de papa, comme la papa, tu n'as pas Chata na bakono no shike. Papa leo naomba za bateli sangai. Babongisi liste moko babongisa ki. Esimba kite. Bazole beteli ka liste wana fa mutakufa moko na libonde na bino. Kasi nza bosa lelo. Baba nyuso batela kati na Elton Esther. Nyuso batela kati na Esther. Nyuso batela kati na Esther. Nyuso batela kati na Esther.
bango misute eza priere akanda nyonso batia kati na nga ester nyonso balakela nga mabe nyonso balobelanga oyo kobonga te aza buta pasi kolala nzala kokelela abala te asepela te maloba nyonso oyo elatokinga etinga maginga lelo ezolongwa ezolongwa ozokushekete ezolongwa ezolongwa ezopikama Oh Jésus, oh Jésus, oh Jésus, oh Jésus, oh Jésus, Maman Stéphie, réunion, association à Congo de Yamapé. Oh bravo, on dirait bien, vous avez l'administration, on va savoir encore réunion. Ah merci Seigneur, pour Koufa. Le Bangaï, Esther, Thank you.